Sika tozwami na engumba Goma, engumba mokonzi ya etuka Nord Kivu, epa wapi lelo na tongotongo bombe yoko ekwaki mpe epasukaki awa esika tozwami. Boomona malamu na nsima na nga bombe ekweyaki wana. Oyebi, toza na eleko ya bitumba. Bayike bazali kobanza ete bombe ena ebandaki koutela mingimingi bisika bitumba bizali kongala au territoire ya Masisi. Kasi sika likambo le lisalemi mokolo moko nsima na Jean-Pierre Bemba, mokonzi ya Ekolo Congo démocratique to mpe vice premier ministre mpe ministre de Défense nationale ya choc combattant, koloba ete bazali mbula matari ezali kosala maso mpenza mpona kokengela engumba Goma na batomboki ba M23. Kasi likambo bayimboka bazali kokamwa mingi ezali komona lolenge babombe ezali bongo kobwakama se na engumba Goma. Boyebi, poso moleki bombe yoko ekweyaki lisusu mosika mingi te na bisika tozwa misika. Bandeko balandi ba biso, matolo mingi. Tozali bongo na engumba Goma, epa wapi bombe yoko euti kopasuka su sikoyo ekwei awa na nsima na nga. Bozali komona likulu eza wana, ekoti na kati ya mabele. Bombe epasuki moko, epasuki na ntongo awa. Tozali, euti kokwea na 14h50 minutes, ezali 14h55 minutes à peu près. Bombe ekwei, epasuki lisusu. Bayimboka mingi bazali koutela na territoire ya Masisi, na Sake, epa wapi bitumba bizali kongala. Batomboki ba M23 bakomi kobwaka bongo babombe na mboka Sake. Esali ete bayimboka mingi balongo Sake, bakomi kokóma na Goma. Kasi na Goma mpe babombe mingi ekomi kokweya. Oyo eza ya mibale na mokolo mwa lelo. Yoko ekwaki na ntongo, mosusu eti okweyaka sikoyo, ekoti na mabele, ekoti na mabele. Toza awa longa nano. Bombe yoko yoti okita suka sikoyo. Moko ekitaki na, ekwaki na ntongo na Goma kaka na Mugunga. Mosusu ekwei susu awa kaka sika, euteli bisika biyebani te.